Camera. Camera ekati parce que po camera automatique eh, ekata parce que molili faut topesa mwinda. Eh, tina kenda kopesa mwinda kuna. Tomeka nanu kosimba bozela. Bozela. Mama Nzambe, oyo oh, lelo ti video esila wana kotika kotala te Nzambe nanga. Parce que mpe boyaki mwinda. Ngomi boye éclairage ekoti bomoni. Mais siko ebula bien te nzambe. Makolo siko natika kaka boye eh, makolo mpe etaka mpasi nakobouge makolo te. Eh mami video maske eleka ngai eza elamba bon ok quand je suis moi dans le téléphone naotala nanga téléphone naosala nanga life relax mikolo balati ba relax nde eréuni biso qu'est-ce que tu regardes naota youtube nanga Facebook non. Je chatte. Ba fan boza ouais. Nalamuki na nga deja. Ti na 18 heures na telemi. Mais sikoyo koyo nazwi problème. Sikoyo robo. Na oblige makolo te. Ngambe. J'ai essayé de oyebike navandi makolo esui makolo esui ngai. Eh. Oyo nyonso kaka mpo kala esui boya te nayoki makolo mpasi na ye natema. Sikoyo so totemi tokati live. Mpo ekende navandi vraiment eh, nzambe na ngai. Oyo nyonso tuka mpona oyo fille mwasi kitoko eh. Nakoki na opublie na Facebook na ngai. Bon, qu'est-ce qu'on fait? Tokuti na réseaux sociaux hein? Eh, awabi na nzembo ya Karine la baronne na Facebook bakomi bakomi cette fille cette fille kitoko danse la chanson de Karine la baronne. Ah bon? Karine la baronne te monde nini? Molaso avec 1 million de vues sur YouTube. Eh, publication yango botika naza na naza na Facebook. Botanga yo mpe ya Facebook asoloko. Moyen nalakisa bino ka yango Facebook balobi yango batie na photo afi yango. Akangi ba mèche. Alati blouse ya blanc kitoko. Na jupe ya mokuse wow. Aobina la femme kitoko komoni femme kitoko danse la chanson de Karine la baronne la mère de la Chine. Ah bon? La chanson Solitude de Karine cartonne sur les réseaux sociaux. Solitude. Eh, tande bakomi a fille yango nde akomi akomi na rouge kutu atie mpenza na rouge blanc ye mwana na tabu mutu yango ke afa na Facebook ngai ya naotanga makambo eleka makambo eza bakomi ye yo fi yango azobina babambi ye kutu trois photos bakomi Joël Kitoko komone Joël Kitoko danse la chanson Molaso de Karine la Baronne sur YouTube. Oh, la chanson de Molaso de Karine la Baronne a 1 million de vues sur YouTube. Ah bon? Yango bakomi yango ena la santé eza te fi yango photo ya bato ta mosusu olinga te mais yango naza na Facebook naza na public ye batie azobina. Ah bon? Nde babina babina banzembo donc mpe nakozwa na bina nzembo ya Karine bango bakanga foto boye. Ah bon? Ye azobina ko abuki danse. Eh, donc nyonso akobina nde nzembo. Nzembo oyo, nzembo akoma nini? Yango bakomi te. Yango naotala molaso. Ah bon? Eza ya YouTube, eza nakota nano na YouTube. 1 million de vues, tika nano boye. Yango, fi yango oyo bakomi. Joël Kitoko danse la chanson de Karine, la baronne, la mère des Chinois. Ah bon? La Chine, botala. Yango bakomi la Chine, botala. Nzembo ya Karine, la baronne Molaso. Ah bah oui, et ekomi na 1 million de vues sur YouTube. Yango oyo ti. Video yango mpe eza video ya YouTube. Fille nda partage yango. Ah bon? Oh, makambo eleka ba information na Facebook. Ah bah bino. Ye osu Joël Kitoko azongani na ye lisusu na Monsieur Peter. Peter mobali na ye ya kala. Joël Kitoko nde nani o? Baokoma komi pambe. Oyo nani? Ebola sirène okumisa aza ndenge omoni na Facebook te. Po akomi français, ne pensez pas que quand vous rentrez dans une autre personne pour visiter, n'oubliez pas que vous avez seulement décidé. Mwasi kitoko. Mais cette photo, c'est ah, naza ya Facebook, hein? Makambo eza. Naotala na nga Facebook. Ah, ba bino. Ba groupe, nakoti ma na kati ya ba groupe. Hello, salutations à tous. Bon. Sirène Dona, tozo lukola sirène. Eh, botala oh. La sirène atie video ya mobali ya musicien. La sirène abi nini? Oh, la sirène yango nde ye yo. Eh, azala nde boye. Oui, oui, ye yo. Atie suki jaune motane lokola nini. Alati soutien. Eh, Facebook eza liberté, hein. Po biso na YouTube tolata ata soutien boye bien. Naza na telefone. Naza na Facebook naotala. Bon, oyo nani? Sera na ngai abeni abi mobali na ngai ya musicien okoki koboya nga te mpo nga nasala sirène. Le goût de ça. Baboyi. Baboyi yo mama Facebook eza makambo. La sirène yango nde nani? La sirène yango yango aza lofundu. Eh, botala foto awa. Makambo eza botala mwasi oyo aza kosala kindumba na Facebook. Yeyo kombo na ye Boyeja mokonzi ya kosiba. Eh, Nzambe mwasi oyo bomoni na Nzambe na choc. Facebook nakuta. Oh nani ba publication makasi boyoka ya bipesanga na mpo ya chambre. Mpo na yo bafuto combien makambo eza. Mama mama botika boye ah makambo eza. Yaka na na nasimba yo bebe na nga. Te ete ngai na boyi sauve moi nalingi kozala maladi te mwana mwasi azangi maladi te. Jésus! En tout cas, la sirène, nga naotanga natala naotanga nga Facebook, nazali na Facebook naotanga ba publication. Eh, en tout cas, ba grave. En tout cas, ah, ma franchement, ouais. Makambo eza, yaka omeka na video. Eh, nduka Facebook makambo na kuta pe Facebook kala. Oyo tu ye kaka botamu to Zela. Eh, position franchement nako Kotya makolo na nga te, makolo esali mpasi depuis nalalaki. Tosala sikoyo ndeni moye mpe tobouge bouge eza te. Eh, Nzambe, oyo eza ndaje. Moye tobouge makolo eza te, kalese komona nga nalembi. Eh. Nena. Sikoyo problème eza jipo eza mokuse. Donc moye nasala ba mouvement eza te na nsima na nga boye caleçon. So nasali kaka faut pas te caleçon emonani live nyonso. En plus problème na nga live oyo eza direct. Ba efasa direct mpe dire ba efasa soki osali video ti kasi yo mo productrice ya ba video tya bato bilobelo oyebi fasi direct te. Nayebi mais soki asi nasali video na wana bati molalaki na opeti oyebi ke nalalaki masolo naye te soki alisi na mpe mona nde ebosuka alisi mona nde mabe mikolo ya sirene to ya monene ka depuis olalaki olali combien? 30 minutes. Nalali moins de 30 minutes, 30 minutes ekoki sieste. Nga so na soki tolala boye na chéri sieste biso bale so tosisolo lokola nga na tandis que naza bena bino bandeko makolo esali nga mpasi mpona bouge yango. Bomoni bebe babila sirene mpe ndo ndeti na filme. Bomoni, bomoni bebe bino bozalana na bato botala yango na soni ya bazozo bino momoni mipende. Omoni, c'est ça kindoki, c'est ça kindoki. Tala na mipenda boye donc siko nabwaka yango bajipa mikuse eteyaka mpo ete nde totelemaka na ete bahiver malili bajakete tolembi bapantalo banini. Ntango ete etelemaka nabwaki mini, nabwaki bodi, nabwaki sandala talon naa na basandala talon. Bino bosaka nayebi ke nakokota ya chambre nakezwa basapato naa nayeli bino bosakana nga na na deux garde robe ne serait-ce que batuni yo na vantaka boye. Kasi nde naomona fille oyo ti ye na Facebook ye yo a alakisi zela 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 no ye yo alati mini moko apesika mposa okebisa mini. Me biso fo tozela ete bango kuna baza Afrique e o moi bango baza Afrique mpe nazango bien mpona basaison. Alati kitoko elamba mwana mokusu moninga ata taille sexy. Yo sala video ata mini boye totala yo. Omoni badevoir na opia bino tikaka makolo boye omwa mipende ondie badesinanga botala. Donc naokoka kutu donc tala kaka siko position naza so siko natika nafungoli kaka sikoyo mokieka omoni dega. Donc nazoka makolo mpasi so nafungoli kaka mokie boye video moye eleka so eza te mpo wana dega osantiki sexy la sirene. Botalanga makolo ya boye naleki bafille ya Facebook nyonso. Facebook kutu wana deya na ganya nanga kote kuna bo YouTube bomoni nzoto ezala bebe. Bofinga nga, botunga nga oo boleki nga na kisexy. Bongo nde na ganye bino kutu lelo ezali na nga na répondre na yo répondre. Lelo nalali nde ecoïncide ke nalataki robe na ndako ntango naolamba emane moye siko na change eza te. Bosentir tala kaka mwasi ya boye bazwi wapi. Tala kaka bino mo nde nalakisi bino mpona vantard bobi nazala vantard na ndimi nalakisi bino kutuka mpona vantard te. Mena etombe ke ifo nalala mais video ya sika eske eleka solo eleka te mpo nasali na intention mabe te. Na olali nalati mini, je suis chez moi à la maison, nasali video ta video kuna eyemonana mwa molai awa mpona mati eh? Nayoka mokusa mpe tomoi kuna kwanda eza te nakufa mpo alikoya video. En tout cas oyo ezonje ekindoki mokusa nzambe yayo mokusa oyo ta bazozo baotindeli mokusa bazozo mini bakoki yango te. Bazozo babi ndeti na film omoni biso. Tala siko ntongo boye imagine nga siko na ete nabwaki mini bomona na Facebook te. Bozala nalakisa bino bafoto yanga Facebook nde na bamini lia naluka foto mwa ya mini. Bozala nalakisa bino mini moko mpona nalakisa bino tezala mokonzi ya bamini jupe. Ah, bozela nano. Quelle nouvelle kobakisa nani na na bapage te ebele baosenga na ajoute moto. Je sais pas si je vais ajouter qui. Bino bosakana na bato e naya korabuza bozela mini wana olataki ezala wapi na Facebook? Bomona nalata bamini mpo nalata no na bebe banda la sirène bamini nekiwa ere oyo naye nasala makambo so ya video bandeso bamini distraire naye nalakisa bazozo te. Bota a natie video, natie publication ka ere natie ka 8 heures, mais 473 personnes baa touche na publication. Botala ata bino moko, bota nde nazala star na Facebook. Naza awa, ngai oyo awa, bozongisa nano awa ko bomoni oyo nyonso nalakisa bino, oyo nyonso bapage na nga. Kolakisa bazozo te, bapublication eza ya mikolo, bazozo bakoli nano te. Publication ozwi combien? 670. Bomoni bino nde bolobaka o la sirene live nde bato bakotaka te. Toyosa botala nga 650 yango e naotala kuna otute publication r oyo yango 2 heures avant nalala oyo 1180 personnes. Bomona nani naza sta r oyo 1180 personnes bauta na Facebook, bakomata ya su te. Yanga yango e natia yango mars, ezali journée yango ti nalakisa bino mpo nalakisa bazozo bamonaki nga naza bajete yango ti lakisa bombata me na nga te bakoma bapage na nga te. Oyo mpongo bapage emonana te, naza bapage mpo bazozo baloba te ke na obenga bo baya osaboni sia. Botala yango e nalakisa bino, lakisa bango kala sika mpo bamona. Nalakisa bino ke naa na population, naa na bafani oyo ya sika. Naza moto lokuta, bafani na Facebook nde basabona ti na page no na YouTube no bazali bango oyo ti 1100 combien, 168 personnes baza touché na publication. Ndenge na publiaka ka bavideo, eza mpe video 1168 baclique mpo bomonaki mpo babila sika. Yo olakisa bango kaka, bozala nalakisa bino oyo eza ya YouTube te. Problème franchement bozwi kwana, navandi mabe so nasali kaka fo patekala esu emona na video nyonso nyonso ezala efase. Kolata mini eza kitoko, omoni te nabimi bebe. En tout cas namoni boye na ndosala nanga bavideo boye, nalati bao bamini, nalali kaka boye, namibwakami. Botala nzoto, botala, eza montage te. Oyo la sirene azwi akangisi video likolo moko koto likolo moko, oye mokonzi ya bamontage te. Oyo nga mpenza solo likolo moko yanga moko yanga, oyo nzoto nyonso yanga. Bazozo bino no bodoki te. Omoni navandi relax gu mwasi Nzambe oyo ovanda boye ndeno ta likolo moko monene kuna mosusu mokie, nzoto eza nje bakole kopi koye. Oyo ozwi combien de personnes? Tala oyo oyo na publie yango, naza na 1243 personnes touché. La relax oyo baondima te te nango obebisa video. La sere baka ozokota oyo 1240. Omoni bino bozali na sema nde naza star na Facebook po baondimanga te. 1100 omoni bavideo yanga oyo bafutaka na bango ngai molaso yango bakomaki nze oyo babila sirene ata bakosa yango. Oyo Joel, Joel Kitoko ye ya publie. Joel Kitoko alobi nzembo ya molaso esali 1 million de vues na YouTube. Nzembo ya molaso ya Karila Baron esali 1 million de vues na YouTube. Bafan na nga, aoloba na bafan ne abi, bafan na nga, tokende kotala nzembo ya molaso na YouTube. Je vous aime, bisous. Ngai nalobi, ngai nazotanga bapublication ezoleka na Facebook, ngai oyo na telefone mpo bomona ke Balobi nzembo molaso ya Carine la baronne esali 1 million de vues. Yango bakomi Carine Mokonzi molaso clip officiel. Nga te nde nalobi. Yango nazotanga. Ngai naza ya Facebook. Ngai nazo kotanga kaka ba publication. Natie simplement. Eh! Jésus! Bato ya Facebook bakomi nini? Fille alobi ke atie atie makindi na biloko ya kolia mpona ekomisa ye monene. Ema nini eza biloko oyo banini ya mibali wana biloko ya ba babe oyo ya mibali banini ko oyo babimisa couleur mpo youtube mpe oloba baye okata na video na nga na otanga kaka publication yango oyo nakopesa ata bino moko botanga to natya boye bino moko bomona yango mpo bomona tata biloko oyo yango te bokomona mpona bamona yango. Nzambe oyo nini? Ateni ngai mama ye nzambe na ngai. Boasomo navandi na relax na ndako te naosala boye ezala osala video des fois osala osala relax eza lokola natala Facebook nanga par jour naolakisa bino Facebook bomoni te bokoki botala tirene bebe tozalaki a ah, Facebook yango a ah, Facebook makambo eza e eh! antuka nzambe donc naotanda bashaki mpo bapublicité nga naotanga na Facebook nga na publie te ke publie bafani baolukanga bandeko mibali na combien de coups bandeko basi na combien de coups sikoyo combien de coups wana eza osala ngo nini la sirène video no nde eza kokatana oyo mais oyo eza bapublication eke oyo eza nga oyo eske baomona mpona oyo eza na oyo oyo eza nani buta ya fille aza mondele ya e e e choko boye botanda aza choko bomona kuna e ya yo choko tiaka nini o tanda okamwa monoko afungoli boye na ndenge nini oyo nani boye botala kuna ye wana oyo nani yo nani babi comme la sirène ah bon et la sirène yango mpe lokola mondele jésus atiaka produit nini to abotamaka ya pembe pembe ya mpenza tioko bocoka tie rouge alemba makasi botala facebook tomona nga ya komona botala ndenge aza pembe eh mwasi nzambe eh o montage te eza mpenza moto ya solo très joli ebongo na facebook fofongama makasi boye la semaine osali nga na otala na facebook makambo eza bala sirene baza te tozonga na, na actualité bima na pa la sirene en tout cas live olalisi nga mingi live une heure derrière ok je coupe maintenant parce que faut tosala mpe makambo surtout boye nako bouger te natikali lokola na kati na nga live. Donc merci de m'avoir suivi, au revoir, bye bye, parce que faut na bouger naoki lipeka mpasi moye navanda continue kaka live boye ti po faut kokata te parce que olingi osala ni mami live makambo eloko vanda kati ata boye oyo nani bato balingi nini osala mpe na ordinateur te bon. To changer kasi, changer kasi nde position. Tika live esala. Naza na Facebook te, n'est-ce pas? Oui, oui, nao partager. Peut-être d'autres ndenge position. Mais eh, live sikoyo mpo nazalaka nazalaka condamné na position ya nini? Position ya mama ye Nzambe. Ya sika yo olingi toyoka eta mpe bota ba genou. Boma ba genou. Eh, mwasi Nzambe yo bongo tala lipende. Oyoka lopele. Tobomba na mwa nzoto mpe ndambo eh. Bazozo bazozo baoka jalousie tika bo badoka. Bo boye live eza bebe po nafanda ka position nako déplacer te. Siko tosala ndenge ou bien que to changer position ordinateur. Malili mpe en plus problème faut nafungola na otenga mona nakokende nafungola chauffage nanga malili ekomi. So na bino telema okotelema no mpe ya sirene mais tokomi ja une heure faut nakata live na nga. Yo moni live ko live mpo oloba na eloko te. Est ce que live il faut ka olobaka? Live il faut ka oloba te. Video eza concept eza kaka la sirene aoleka avandi aolia mikolo okuti ba video nanga nao change concept bolandisa lisusu mpo ba bazala biloko makambo bakoka kolandisa. Uta mwasi oyo mwasi oyo bongo ba commentaire babine babi I love you. Wow, ça c'est quoi? Mais franchement naye navanda normal live na kati non. Au revoir et à plus tard parce qu'il faut nafungola chauffage nasala mpe makambo mosusu nakovande la ka boye te. On coupe les vidéos, oui oui. Bien sûr, on stop ba air moko parce que là il faut tosala mpe makambo mosusu eh. Po boye nazaka obligé natikala na position oyo. Live c'est bien mais tokationa.